kumisaka kolo mokili ndenga pesi yo pe mati lelo botika kokotsa bato na bamaki ya makanisi kokota na mvutema na place mokili nzamba pesi nga pema na komi lelo na biyoma na nga mais zo pesa nga foti ke tala osaka masumu na 2020 2021 2022 na koti ndenge nini ngana zana ngambo ya satana na melaka masanga na saka kindumba makamuto mabe batutu balasanga musapilo kola sumba na nganda mais ce que tali ngati lelo nzamba koti nga 2022 so en futimo bo bambela nga bo mona en 2020 ke wapi pourquoi nazana ngambo ya sata bona ne yaki sata lukia bo mabatu menga nazana côté de makokinga te. Salut, abonnez-vous massivement sur notre chaîne Avenir Télévision. N'oubliez pas d'aimer, de partager nos émissions. Parcours na yo kanga ko betela mutute expliquera mutu azana moi confiance na moi muke basine bomba dossier ko bonga na motema ba chola ba seka samata continuer ko bongeza na nzela humiliation mécaniser ko tala ka leki ya bonga nga yana tikala te o ya tala nga kutu tala te leki kutu nga bali libala bien ya alliance nga ya katofa te na mona on a le baba piste ko na mona moi si musu soko tali na alliance mais kendo tellement kama mona na libala na sima alliance même mi bampu kwa miyibi bakosa kabasi boye te yo kanga na bano polele mais na mona yaka to fanda mususu o batu ba wolola moi siki to ba ke libala ofela boti bana ka yenga tala moi sho na kati libala mobali peso ko tenenga bimaka marque moko ne titina te yango mona ba parents tron kende na ndako mutu wana mona ndinga lesa bana na moi si mais mutu aleki mutu alliance moi peso conseil na vie ko sous-estime ka mutu te samata sorte ngo comme na rond-point linga mawa ya batu nyose ko taka na motema to ko sunga te mais nzamba ko mona boboto ko sala na yo dio amuta mawa po mawa nde bomi Congo est-ce que bike mawa nde bomi Congo ndeni pasta soki mawa ezala nde Congo soki liboso mawa sila pose otangela yango ba diplôme ba luka po ba tona place wana yango comment okoti me makabezo marché te pièce boluki peta ko mutuka to che comment kamezo kende te ogoyeba. Salut, abonnez-vous massivement sur notre chaîne Avenir Télévision. N'oubliez pas d'aimer, de partager nos émissions. Keba na mwasi oyo soko pesa ke mbongo na juillet $200 300 na décembre pesa mbongo mbimbi te bando chokaka soko bisi ezate insisté 3 fois zo libala na likolo na lo bano polela te botine bana ngai osenganga mbongo te na juillet na beta cop kuto ebinga na sala ka te misala mame na ju $300 na simbisa yo oli yango ti esila na senga na bimala comme tazo senga nyongo mbongo nanga moko ti osilisa na beta liso na famille nanga te poso na lobi ba komono mabeli bala nanga ko beba mais nga na bona ne na bika chérie ezate obando tomboka même bata quartier pour timbela ke muto yo na yeba so be ba bebana moi si mabe na olo ba makambo yoka tala na ote o sagesse ko na confiance ba tebi une église ke libala tu eza mfutema lokuta libala eza confiance au mobala ndo mona ka confiance tenga mito moi si manqué ye et comme formalité ke bana pina chambre air soka bo chango bo yo senti que eza chambre air ata bo ke éviter so mona ke ko parce que na nzela za na confiance pina si comme na ke to kokoma et là on a soba na mabala bo ken banzela mfutema boye bité mobala e ba mwasi alingi a partir ba geste mike mobali pendenge na mwasi ndenge moko basi on azoloba bolingi mabe ya mibali ko tanda libanda ko leka mabobo sala mibali bobomba na ba no polele. Abonnez-vous sur Avenir Télévision. Abonnez-vous sur Avenir Télévision. ngai bana lada bana Luanda ko Luanda solo muto Luanda benga Luanda lada ngapena na vanda kuna Sino bana mabao bana Kinasis bana Rosaenda bana Mutamba bana ya Sampu panza sango na bandeko na mna poto na bandeko ay par-ci par-là sokaye eski service place à revendre ya solo ya wana flat kuba flat ya danger yango ya danger te mais ya danger na o eski service ba patron boya so ma sonoma ki patron na kuna ba courage boya ba noble boya bana poto service
traiteur ekuba na kati kolia elengi na seconde micro na solo na yo plateau osengo le yango masanga pio ekomaka glace koleka meme elamba na ngai pembe na roba mariage yaka na eski service takanga mosaka nasengi bino kozala wana mponga so na ye naliaka wana namelaka wana bongo yo bomekwera mosika nzete te bilengi ya lwanda evandi na eski service check jamais pareil. Merci beaucoup, très chers internautes. Meilleurs vœux de bonheur, de paix, de grâce, de prospérité. Vraiment, Tokutan Suna 2022, grâce à Yemorokolo Mokili, Papa Nzambende Apesibiso Makasi, souffle de vie. Tozakina Bino 2021, Tokutan Suna 2022, vraiment, merci beaucoup. Na Yeme Ikolo Nzambe, merci à toi, Maxime Mukanda qui est derrière la caméra. Toujours Moussala Kiturozo Sala Ngenge Zalaka. Merci d'avoir internaute, Nabiso Nyonso et Avenir Télévision. Voilà, très cher internautes, comme vous savez bien, à la présentation de cette émission Paradis des Stars, c'est bel et bien moi, votre humble servante Samantha Taifo du Mama Bonheur Babi, Topé Sarabino toujours Bonheur Namusala. Voilà, lelo na plateau nangana zana Tolia Pete Pasteur John de Tomesana toujours que ça Tolia Pete Batoli OEP Saraba conseil vraiment OEP Saraba jeune courage. Mais avant na passer micro na invité nangai, je tiens d'abord à remercier Oyanga vraiment Oba soutenir qui Avenir Télévision en 2021 et pour le côté 2022 tout ça toujours na bango na remercier Eski Service na Luanda, na remercier maman Brigitte Bonieme, na remercier maman Fifi Kachalai Fobola, na remercier maman Edith Yanga, na remercier Philo Faria, na France mon vieux, na remercier Maingi Ngombo, vraiment merci à toi Maingi Ngombo, en Allemagne, na remercier Ya de Kinyanga na France vraiment merci à toi et puis tu es tellement ébélé vrai nanga vraiment soutenir Samantha Taifo du Mama Bonheur merci à vous. Voilà très chers internautes, sans plus tarder je m'en vais déjà saluer mon invité Pasteur John Tolia Pete. Bonjour Pasteur. Bonjour Samantha. Bonne santé. Kitoko base. On a meilleur vœu bon meilleur vœu. Oh 2022 Avenir Télévision Dieu bon. Les labino tout fort vraiment nzamba sali tokoti yango mais c'est tokokisi bisengo kokota ndenge sala rapidement vraiment tokoti en 2022 mutu musu ça se prête na 2021 tikala ne kuna ku akufa pour passer à mukili akati akota 22 uzasumula et passer sorti de ça décembre mais kokota eza grâce pe mawanza meninga lingaka ndongo lobaki mais bakaki Samantha 2022 tokoti mutu na mutu azwa biki na feuille ya makanisi ya kokomate abeta checking ya bila makambo elekaki na ndenge ane tokoti nini na sala po makambo evanda batu babonga to mona bango baleka mbongo bango pe bazaka na ba projet chaque jour malgré to ba millions na banque ya peut-être ça comprendre babola to kanza lokola to zanga seke makambo na biso nyoso to zela kam ko to mbongo bongo to ba projet or faux projet zalaka nango déjà yango mingi basaka na ba agenda bakoma makambo na bango mingi na ba agenda atala moko na moko ti na kokisa oyo na lobaki boy wana to boy te me pona biso na kona ninga difficulté camouflage sama telo na tele melaka eza boy ko koma mayele ya ko koma mpaka na vie eza conscience na yo soki fundi yo moko ça témoin ebite so na lobani il faut ngamoko na telema na chekenga mutapenga conseil te na va na habité OK de tiwa si c'est ma modèle na kangami nango na zomona ngo malamu mais so pesa nga résultat te landanga makamata na vérité est-ce que modèle pena na zo vivre malgré tout père ngambote malgré na sana bato est-ce que ngamo pena na zo linga ndenge ça Samantha na loba no polele ko tombokela yo eza makambo église satana te nzamba zana para zo bombanga pona zekela munaye nzamba ko protéger ngana ba danger atana sa muta masumu mena boboto na pira muto ta mbote 100 francs nzamba ko protéger nga sana kende église na makamu supia danger yaki mapikisi nga ndanga bien siko ona loba weza checking ya muto atake ekela mo nzambe yo Samantha na loba wa église na satana baza bitumba oyo nzambe atike zala po atala banani bokopesa motema sima mkola suka memena bokontina na ye oya kotosa satana makambo zana kote kuna talinga to bokotosa bakende mais droit ya muto na zolo basiko ke 2022 beti yo moko tali yo
Ça m'a tellement bien. Ozala moi si mobile. Na malamu to na mabe. Il faut on le batin. Moi si on a zanaye, azo me melanga danger. Magatu na boti na iban. Mobile on a zanaye, ya zanaye bien. Mais ndé nazo mo nazo freiner nga selonga morne na lingi na zala. Ça mata. Yo kanga to lia pete base. Bando cheke. Est-ce que onga na yebi nande na osala e kokani to ba freiner nga to ngamo na mi pesi bolembu. Voilà. Rien tombokela yo kobonga eutaka na makanisi bato basala ba exploit baleki baninga te bakotsa bango moko na maki asilika sayebisa mutu akota na mufuma akanga bikila aboya babuzoba ya pembeni kotsa mutu na makana ba distraction soko yoki tolia pete yango ebite très bien pasta to kende bien équilibre 2022 au changement de fréquence na oloba tolia pete base oya ayena mukili alenga satete zoika lokola biyomo eutaka koto zala te okuti lekisa ngopeka na miso po mona ngo pete soko koti satana motema tro oyini mukili oyo nazo bano poleli très bien pasta ona loba bato ebele bakangami na vie po bapesi sata et confiance comment na kotala na bange loko emonana te biyomo kote uta na yeba te kaka oza mfutema koyibonga na ibaka oyebi tina nango na robeta lisola pasi te pesa ba secret professionnel voilà ça mata na telenga na tellement libanda kongo na bimalo comme tabungi na kati ngola natali ko na senga na rodai mokate na kangi likofi boy ko kanga po misise komi pete likola moka ya mokate na beti kalki na rotondela wapi na balika be pa ba voisin ba ki di ba bimaki me batika biloko kuna na sota mi na benda de bord muyibi baloka ye aibisika musutu ka pa ba voisin na kuti bango na bonisi bazolamba nganza le beti zolo na moni sola milinga etutinga na matina moni mutute na ngana sanga na moni mutute na profiter tabo kanga muyibite na ibeli cause sérieux ce qui na leki libume tondi na nganza su mwana malam ona loba na pesi ndisa muke pona relaxa ba fiyo yo bazwa bazemi sami bali obo chola bango balokiye famille bien ndena komi boy non yokanga soki nyama lokola mpuku muselekete mbwa aza na sentiment kotika lopangu alande mobile na kuzu bakendo sola pona makamba bolingo mais mbwa ba okengele na batu misusu Peut-être ça comprendre. Très bien pasteur. Soki mbwa tiki lopangu alandi mobile na kwa ba solola. So faut tuna mobile na kolisa mbwa na ti. Aliye sa répéter mikuwa kutu ya mbwa utaka na ndako. Bolingo nini mwa mbwa tiki ndako kutu boibi akota akendo so numba na coin. Mashakado ya mbwa temi na coin eko cheli kal mbwa na pe akei. Tala bolingo keba. N'habitez ça va se comprendre. Na opesa ba piste clé. Samata soki nyama lokola mpuku a signa que ndokoluka mwasi na acha zemi. Atiki na nkoluka lip omna musineza na sani. Alandi mwasi ne pona bolingo baluka bana babota poki mpuku emata. Ebongo muto kozana ba sentiment kolinga tende ndenge nini. Est-ce que ça se comprend? Soko mwani mwasi wana ba kose na mobile sekeni mobile amabe na lobango chaque fois. Samata moni bino basi. Na lobango poleli bozaka na mabe na bino na boité mais la plupart basi baza ba victime ba mibali lo ba skoro kwa ba biso yo dolia pete pasta na lobango poleli mais peut-être ça se comprend on na lobango ba piste mais soki maweza makambo marché ya omoni ana ba pièce musuko somba na magazette kende luka na mitraille kende mitraille kende tambola kende mitraille na quartier 1 kende mitraille na bayaka oena mitrai bakoseko kena kota fo metambusi mutu ko mitrai banani bato batanga te me bazana motema boboto batu wana bazakwa ba délaissé ba yebi pièce ya mutu ka koleka mo ba uta kuna o ba sema na magasin ba adapter eza ba adaptation ba nigérien na opende original na ba chinois so kela na pena moins cher o somba o sali su perte na ba démarche ko ipa pamba soko landi mitrai ndenge za kapupula mabele kota ka Grèce donc ça na place kamio ko tambola ko lika uti magasin batu batanga te ceux qui bazana ba sagesse ko sana boboto basunga kama kamba batu kindaka liboso na yeba ba papa kala bazaka papa moko boyebi ete so bozili kamba libala matanga bo benga ye elobela papa wana eleki ya ba juge papa zo sambisa na motema boboto ke naza papa na kolina sunga bana bapu sana lelo yotana Congo koza na titre munene ba peso place le cas etele na ina yoka on dirait musicien lingaye ayemba nalo bano polele très bien pasteur comment mutale ki asoba na makambo etali o eza pona na toso ona lo ba sama te betanga libaku teloba pasteur libaku teloba
remarquez mutu nyonso ata na commune o wapi batie moi chef à batu 4 5 6 remarquez likambo azoloba mpo na bato wana bayoka bazwa raison tande bakoma kolobela yango mpo compagne na 4 na mokuse tala bainformation mundele so azopesa information santik azoloba ngo na komi kitisa aza na posa bato bayoka mpo bandimesa esalema tala ya biso soki atelemi azoloba omonike orgueille yeyo azoloba makambo ndile eloko yango ye nde asala ngo abimisa atiabwe mpo asala boye baventurier yango moninga na bana Congo français na anglais so botia yango ka bokosila matama bokokufa ya kotala Congo eza likambo ya challenge 2022 concentration nakokima Congo te na bimila awa mais lipa nanga mpe bima aide ya gouvernement koya te nga moko na bomela nzoto nga na oloba no polele ko plutôt komona sala longola soni toke 2022 tokoti age baksami yo finga nga mutabi yoma koma kono mukila permettre na kota seke naza na lala netoko nazala sema nazala yenga so na komi na mandat d'amener kono mukila tchenga na 2022 seka linginga e simba te toke na beto isote na lena matanga na ba mowoite ah samata Congo il faut zala on appelle ça technique de guerre kokoma mutu na Congo na kenda ko tala mutu tala ka soke tala mutu loko zana so o ke tala mutu na makolo mozana ba nostalgie makamba so ko ba trophée aller sanga mukomusu setibu amemanga na ikala ozomona nzela ti sele komi muku na koma boya longwa yeah mama na tali retour na ngondire mutabunde so kende so ki wapi na komi est-ce ngam na leki nzelo yo walo yaki makolo kozonga komi mbiske na tourner na ozonga ba mama na nzela na kangili kofi fiko so be ko kangama e mona zo na mo ko bumekale na kacha kwa posa wesi nzoka nde na mo ko makolo yo kani ki ko tambuiso mingi sa indice ozo kendele lelo ngabi AVC bandara nde boy e matara musika be pa lindalala kacha ngona ba teti lelo lindale sako ekita mukela elala ya matanga pe tana opusa na lindale zo tomba mate mama ngana za checker ngabi lindale soki kumena kola les autres mate c'est affection bando kite bembesi bakundi pe bemba sika mutu to tabite fato atombola yo bi makambo na Congo après ce cours technique na ya boy na koti ba bana talbe porte moko po polele na leka be 4 ma famille na moto ngabi et pe siki mingi et comme na finale ngeki ekita ngabi mbimbi yango na taille na coin na fanda ko taba jeune na ko bima ko ba obeta ngao natali kota ba père ba tiki kiti ba telemi bazo swana fesa ba swana makama cercueil ukosa ina cercueil to moni clair tenga bi ngoli la na kana kwena ba ngona fa na fanda nataka père mo ngati mbelanga tanga tuninga mutubo na bika o so atali nga bakame yo uti wapi na kosika na ndima kite fils kanga moteme za makambo se kwele libiso nyonso fils kanga moteme kana samdaka marché conclu nasamdaka uloreya na samutema mama nazo kolela ne ko pusa na ba pesa nga affection batini ke banzungu kote na ngape na nyo na benda ngo pele kwa na ema kolela ne ema na deux ans comprendre très bien na ndima kite na bete kuna likofi loka bitumbaka so ina ebaka mo we chile lo mwana yeba ye azala mwasi koko mama yangani nini yo mission accomplie nataka boy botinda basani na samutema kelelo na linga koyoka yango yo na lilambela oyo ngata na yotala yo solisa ngati nyosho menoko boya na mesa biloko na linga keloko ene loko na lula te so na ketala mutuka son wana son nangaka refrain boyela kasi mema na lela soko bandi boya otomboki singa na bina masolo ye na pesa ba pise clé samata na kota na mbimbi ona loba yango yo so teka sapatu na yo moko bombeli yo me yo mutobi ki oteki yango nga na pesa ba pise clé na kenda boya na waya boya mukate na songa boya yindi piaka mutatepe na sapatu na bika pe yango osomo zo teka mutelo kalinge zito po bani yo za numéro combien yo kai menge ko kanga te o eza 43 nga za 40 yo kanga petit na kuta 40 ya lata kango o tini kasi mutu pa pesa mbo so tanga pe atasco tirage na bipanga tali papa o li papa bato na tasco mbonga pesa na longo ya 2500 somba li papa na betika kalki so sombika li papa ma na BBC programme mbimbi nyonso yo kanga 2500 oyo na côté na kota kawana so pe 1000 francs ba funi ngantsa kamadesu na loso bomba retardement na boy na ndimi na zonga makolo
tant bando son atali koya beti parler ma kolongul mobile ko anga ba kotimbela nga auti wa na zuba bouton na tenga misile kwa mamuke et les cameras tina sukete et tenga mi premier indice deuxième na ngumi lo boko ado ya gauche troisième na jolo comme tu soka muniki abattre comme ko soka kamwa qui ça son mawate yo ba et ani ko nga ba pienga na moi yonga quartier ça na éditeur na beleli yo ba tu oh jeune homme parce que le point ko nga moi te na se mutema bozui mbongo nanga école na tala ina quartier tono kota kabwe yonga kuna abiba pienga yo kaswa bisi to mataki et tout yonga ba ko l'action kana TV boko mona nga pona chakelo na vaccine maloba donc tu dis ngabi na uti na liwa na ndege ba sapato kwenya na bina tala ngote na zonga motema ka moto yonga yo tisu motenga motema moyo mtumsu bo pese siklo nga ya na vitalo motema moto na pushi yango pesa munene tala no yebisa samata on appelle ça ba piste clean vraiment au même comme na loba vie so kwa kombla ngo ndenge tokola to sala ba jama yoto to bota bana milangi sabo lingana o sali yote bo sala ngote on ndimi o sacrifier mbimbi a parler ba beta yo moyiba musino ko tsango na li yoto bokolia na o bokolia bokotonda te komanga na sacrifier mbimbi ngana kotonda na ndaku na yiba ba beta nga na ndo pesa confesse na li yoto to tsaka lokwa to so bwaka eza ba calcul formation ko koma mutu na final bana makama mikie na tira kana ne ya pepe sa sagesse ko zonga mutu na nzela ko yoka ka vision ite mto senga ngote batu babonga bakama kabiso babola nyoso babeba to babonga et technique de guerre ko tsanzo to maki sama tano cholo bao 2022 cheke yo soko sana mobala manevre chai frame na boyo teme oyo changa na leta zana nwana tika ngana concentré na webisa yo tika ngana concentré o ngana lingyo ko koka te boni boyoko ou bien to zala tika ngana indépendant voilà na to so comprendre bo fo mabala fait comme mindele ko zaka biso babola baba to te mibala mibali ba zanga mbongo zuwa ngaso na bimi na kucho na o sokoli kaka ndo tala batalupango nana lingela ngama mama misuka bo nangana ke na kucho na ko na swalbuta limilinga aza mure alinyinda ko koleka ba tu na zo pesa confiance mais wana tu mabala kala lelo na osonga na vie yokanga keba na mwasi oyo soko pesa ke mbongo na juillet $200 300 na décembre pesa mbongo mbimbi te bando chokaka soko bisi ezate insisté 3 fois zo libala na likolo na lo bano polela to botine ban ngai osenga mbongo te na juillet na beta cop kuto ebinga na sala ka te misala mame na ju $300 na simbisa yo oli yango ti esila na senga na bimalo comme tozo senga nyongo mbongo nanga moko tio silisa na beta lisona famille nanga te poso na lobi ba komono mabeli bala nanga ko beba menga na bona ne na bika ka chérie ezate obando tomboka même bata quartier pour timbela ke muto yo na yeba so be ba bebana moi si mabe na olo ba makambo yoka tala na ote o sagesse ko zana confiance ba tebi une église ke libala to eza mfutema lokuta libala eza confiance mo bala ndomona ka confiance tenga mito moi si manqué ye et comme formalité ke bana pina chambre à air soka bo tiango bo senti que eza chambre à air atabo ke éviter so mona ke ko parce que nanze là zana confiance pina si comme na ke to kokoma et là on a soba na mabala bo ken banzela mfutema boyebite mobile e ba moi ça lingi à partir ba geste mike mobile pendeng na moi sindenge moko basi on azoloba bo lingi mabe ya mibali ko tanda libanda ko leka mabobo sala mibali bo bomba na ba no polele mibali belo so mona ba koma na rando na bande connaît propre dikola mwasi oyeba kwa si ba utate côté ba lalo salate yo ka ba linyo na tongo komi na poko aleki na ngaya akumlo kwa mtamitifu eko senga nyongo za libanda baleki no bakoya bazo saka na ndako lokwa kede atanga mobali na lali valeur exacte baleki bazo tombola miziki na lo bate opo to bala yo na lo ba polele biloko tu mama nanga botanga aya kotala nga bimi ndoki wa yaka wate komanga mobali na yo alokinga te lokaka yo o na lo ba biloko bokena be église pandi bino yango moni 2022 zong sa conscience so moni mabeza checker so za na mwasi mwa ko boya ete poko zo bolingo musu lokwa ya zate benda e cheke lokwa na école mama famille nanga kokota te tala sa par na yo to mona pesi mama leki tika yo senga na pesa soki eza okozwa to mina lero fo dialogue leka sa ta botoli biso pouvoir force monde na biso dikwa bilela lela o beti cop teka alléluia seigneur la kisanga nzela na leka na 30 ba l'action nzela ko bonga oza aveugle te o kwenya na sanzo di bate ya bino bien ko tala merci.
Zamba Pambola. Merci, Pasta. Merci beaucoup, très cher internaute. Merci à toi, Maxime Mukanda. Merci à Rose Kalanga. Merci à, comment il s'appelle encore, Pinocchio Thiago. Merci à toi, vraiment, surtout pour la confiance pour ça à Bisso. Bon, continuer à multiplier l'abonnement à Bino. Bon, s'abonner massivement à la chaîne Abisso Avenir Télévision Babi. 2022, oh, Toko Tiangona Makambasika. Vraiment, en 2021, moi, Moussale Lalakima. 2022, vraiment, toyé avec force. Et puis, force et le Nabino. Donc, c'est grâce à vous et ça, la Keto Téléma. Vraiment, ce besoin soutenir Bisso. Nous partager ma émission, nous aimer, nous commenter vraiment. Et ça, la Bisso bien ma casse. Merci à l'internaute. On se retrouve prochainement. N'a pas salué Pasteur John. Quelques dédicaces et puis. Dédicace à Papa Manuel Miyuna ou à Colombie. Ve la hausse, au Babenga, Papa la hausse aux États-Unis. Il y a Eric Manzaka, Nzeta Mali na Belgique, Woumele Ngande. Et puis Marco Loko Mobile, la Blessing na Irlande. On a un pilier base. Donc, on a une base clé. Et puis, base belé. Na tenga pona yebi kaka. Nzota yaka mobimba melongina représenter que kolo yebiso yeyo. Donc batutu bazana lingara bango awa pe na limité taka batundi batundi awa. La lingara batutu. Yo mo pesa manta il faut Woumela quand même na biso pe to mesane base Maxime Mukanda Woumela chaîne na biso Avenir Télévision. Avenir TV. Bo s'abonner massivement bo liker tous ensemble. On a lo ba 2022. Mikolo to pesa bino ba cours moko ya technologie Mickey mais peut sa sagesse à liko ya likolo. Oza 2022 et à la moana mukolo to koti na compagnie to za koko so ba engagé mwana muke bokomi benga e mwana na musala na libanda na kati ya musala bokoza ba partenaire na ba no polele. Pourquoi ko chaka H likolo te na lera musala o pesa moto azana se akoma mala laisse musala tengam na musala so ko za mukolo na man bon sur le quoi master pour musala qui est de vitesse libana nda ko reconnaître oh papa oh vieux oh master et là qu'on fait ça na Congo qui tire à Congo na remarqué oh ayaka sika ba mbake malamu te soka baby si bako chola yi bali ko tika na misala comme si bako sala seko combien de papa kala balongo te na misala batika tiro ba jeune ba jeune ba boya bango na bano polele éducation eza base ya Congo bo koti classe hyper bo che classe gratuit mais bo so futa ba maître te ba ko tangisa nde ndengeni. Parce que bano bazo zo na fraude bo betela ba maboko po azo zo matanga kati tanga koma na musala capacité ni akobi misa Congo ezolala bo zo mena na loba ko tala mbongo te moyibi nyo seza na mbongo te yana makamsu faut s'agir chez son rôle ba poko kala na mboka ba bongisa mboka ba sakana ba million mais mboka kenda liboso bitu moment si mbesa te po ba koko balekimi mingi bo sa la Congo boye Zamba Pambola. Merci beaucoup, on se retrouve prochainement toujours sur la même chaîne Avenir Télévision. Bye.